Tous les plantes et belles nous coûtent été. Oh, qui star est à peine ça passe. Zala star, zala peine à m'bongo quoi. Elle m'a signé à coiffe, elle m'a bimé ma paix, elle m'a bimé qui toko. C'est ma bongo. Bisso, toi bastard, toi pe bastard à dépense. Oh, bisso, moi, tu m'y la ba dépense. Ou pas tout est basé la bisso ba dépense quoi. Voilà. Oh, mon bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Chronique du Net TV. Place nini banalise qui toque ça les maca. Lelo na elibino suite à vidéo na sala ki lobby. Yango na kopesa nanu batu na ngambo ti bande konanga tu o ba komantaki na vidéo ya lobby na pesi bino tu bamboti. Bino ba obochaki bozwaki chance na bino tana bino ya ko like vidéo na pesi bino bamboti ya trop. Pe bino batu bozwa ko partager ba vidéo na nga tuka merci ya trop. Ça montre que boza ko linganga e boza ko sepela na ba analyse na za ko sala. Lelo déjà ba titre bosi botangi avant na kota na muzindo ya makambu oyo ya sije na nga oyo na pesi na bino tuba na France, Belgique, Suisse, Allemagne, Angleterre, pays scandinave bamboti ya trop puisque bino batu bobenga kanga mingi. Bana Toronto, Ottawa, Québec, Edmonton, Calgary, na Vancouver, ba communication est vraiment fluent. Naza ko sepela mingi na ndeko za ko communiquer. Bana États-Unis na bosa minote. Afrique mobimba naza ko zo ba message na bino. Na pesi bino tu bambote ya grosso modo. Bande konanga o boza ko linga ko détruire ko déstabiliser foyer ya Inosbi. Kaka pona ko sepela sa fali pupa. Natuna nanu bino mutuna aporo nini musicale oyo falia mema na muziki na biso ya Congo poto koma ko embrouiller batu na ba réseaux sociaux aporo nini falia a mema na muziki na biso ezala konto do betolo belana no concert concert nini oyo falia beta batu baloba ouf wow e loka ki wow na falia ezati côté musique ki wow ezati côté arrangement côté ba clip wow ezati musique ya fali eza ordinaire makambu nyoso fali sala ka eza de l'ordinaire et loko ya chance pa ya fali eza azwa chance loko pamba mais à part makambu chance loko pamba et loko fali sala ka na musique eza lika ya sika ezati eza ordinaire même chose et loko ya malonga ya ouf ezati apport nanu musical oyo inosbi amemi na musique na biso eleki ya fali puisque Inosbi a meme le biso rythme ya sika Afro Congo et puis a imposé yango ezate ki a meme yango et puis a disparaître a meme yango a imposé yango et puis aza ko betela yango ba tourner mondiale na rythme na ewana apport musical ewana eza très important il faut mutoye ba ke Inosbi a meme rythme na e unique na musique na biso ya Congo o ba tunyos ba komi kolanda Afro Congo apport na yango na na musique ya Congo et puis na hit le plus écouté na musique na biso ya Congo Yope remix ezo beta ti lelo eza eko na musique nani oyo soki Diamond soki akena ba concert il faut beta nzembo wana parce que nzembo wana eza hit eza tube e simba makasi azana makambo ya koki ko bete la tolo azana makambo penza soki a tuti tolo na ye a beti yango azana raison ya ko bete la ngo tolo par rapport a fali eloko azo sala penza ezati sika soto koti pena na makambo ya barebo chulo sika parce que bokomi bozo finga boza ko menacer bozo nga ko déstabiliser Inosbi à travers arebo chulo botala ka pesika makambo oyo na nake chap asalaka ava ko juger mutu bobanda ko mi juger nanu bino moko la charité bien ordonnée commence par soi même mutu lokola na nake chap makambo asalaka na réseaux sociaux mama ya 5 bana na sala na lobaki ngona ba video na nga passé comportement azako sala azako afficher na ba Snapchat na ba Instagram place nyoso est-ce que wana azamo aso boko yako comparer pe na nani rebochulo sika ye différence ezamo nene nana ke chape aza ni musicienne ni danseuse ni influenceuse ni maneke azay lo côté mais rebochulo oyo aza maneke aza influenceuse aza figure publique
aza abeta akota kana ba nini aza ba requin na ba studio za la requin na nini aza ko yemba aza pe choreographe makambu wana nyo sobo kombine yango aza infig makambu yosa aza ko sala il faut bo pesa kae place na puisque aza mwasi anda kuteka ka ya kolala la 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 ya la muke yose la kambongo pa mobali c'est une femme battante une femme combattante une femme oya aza ko sala elamba oya uti kolata wana eza elamba normal bino bolata kayango ba mama misuso baza ko finga fingarebo balata kabila mbawana e bazande na chance teke bayebanite atase batie ba photo na bango na ba YouTube na ba Instagram na ba Facebook batu bakochela ngo kante parce que bayebanite banzo na bango peza bien te mama eroza kufinga par exemple tuloko la rebo atie masoko ne libanda yo chenano ya yoso bakotiala bakochela ngo ka nani mutakochela nzoto na yoka ozomona na deja ozane ti mapa nani mutakochela yo ka mama il faut bozala ka pena respect a vere batu Omoni batu babandaki makambo kufinga ba para. Inosbi ba griffe na eti lelo. Jusqu'à preuve du contraire natikali jamais koyoka batu baza kufinga ba para ya fali pupa. Jamais natikali koyoka makambwana. Bao ba finga ba para ya fali pupa boyebi bango boyebi ba artiste na bango boyebi bango. Mesika pourquoi bino bo rebo chula lati elamba na ye. Alatika ke elamba na kangi na ye photo ache photo na ye na page na bino bokene kosala nini na page ya rebo chulo. Bokende koluka nini na page na ye puisque azo sala makambo na ye na ndenge na ye page na bino batu bazo okipe yango te bino bozo okipe page ya batu mama o boza kofinga mama ya rebo chulu tamu supia lekiba mama na bino ba papa boza kofinga ba papa ba rebo chulu ke papa ba lobake loko te bakanga munoko puisque mwana wana aza kolesa bango mpara nini oyu akozala na palani parani no akosepelate komona mwana zako pesa kaya oza kabela e biso ba para bazoko lisa biso ba dépasser mingi pona biso soki lelo tuzoko tokomi ko pesa ba para eza esengo papa amona ka mwana ngape akoli akome responsable azozo akape mbongo asali singa problem eza wapi soki lobike ma kuzinya rebo chula kabela ka ba para na yango ba bazoko pekise ko lata me ozoke nde ozoke na delire elamba na ezako lata elamba na personnel yoke na page ya mutu obandi ko finga mutu a partir ya makambu na ye ozomona teke ozobi mabolole mama ozobi mabolole makambu oyo nana kecha paza ko sala ngana okenga na mukuse puski ngana kende ke na makambu mulai milaite pona umela penza na ba ekran lisusu te Ce totali rebo chulo nana ketchup. Tochie rebo chulo banda suki tina manzaka. Aleki nana ketchup na musika. Wana ezelo kwa ko ya doute te toko doute na ngote. Aleki nana ketchup na tai. Aleki nana ketchup na forme. Aleki nana ketchup na beauté. Aleki nana ketchup na makamunyo sobo koloba. Nani oyo rebo chulo aleki nana makamunyo so nana makolo za biente. Tolo eza ko eza bombe elongeza ya mibali makambo wana soki nana alongoli penda perike bo alongoli perike bo sale bo alongoli pe perike ya nani ya rebu bo sala comparaison bo kukima bo kima nana za kaneti mibali ba verito totonga kolobate puisque sanangashi ke mutu na mutu azalaka belle e pa ya mobali na ye mais soki fali aza kosepelana nana bongo botika pe ino ba realite oyo bino bozolinga ko asimete ko kosomete ya ngwana depuis que ino sibi akomi ko bimisa ba nzembo ya bien depuis que ino sibi bimisi surtout nzembo ne ya muselu bozo boza ko atake ye na ba, na position nyonso na ba mama oyo ba yebanite Ba papo ba yebanite susi na bino po boyebana po ba yo bacha bino ka ifo boya kufinga Inosbi Inosbi asali bino nini tolo bakana no verite Inosbi asali bino nini azana no mwana muke na age na ye azana capacité ya ko se stabiliser azako stabiliser famille na ye foyer na ye azako beta ba tourner na ye po as gérer asunga famille na ye olien ko encourager boza ko menacer ye Botala na bafoye na banini botala nanu na bafoye nyoso oza ko nini eza ko vivre bato za ko vivre ya aja inosbi bato belende ba peta na aje na ye na ba sikso za nango me aza ko parvenir ko gérer foye na ye na ba sikse oza nango aza ko parvenir ko maintenir responsabilité attaquer mwana mobali me bino ba mama bele boza ko critiquer ye mingi mibali bakima bino
ba maman boza ko finga e boza ko minimiser ko ridiculiser inosbi mingi mingi boza na capacité vis-à-vis na mibali na bino mibali belitamu suba kima bino sika bino tellement ke bokoma ba aigri mitema mabe bozo ko kaisusu vite musala na bino ko lukisa kaka place nini boko djembela place nini bako ya ko bumela bino parce que vi na bino iza deja ko sila bozo lukisa place ya ko kufela mena maboko inosbi nde ko simba te puisque za maboko pembe azama boko pembe ye eloko ayebi na vi na ye ezako yemba azana don ya musique nzamba kabela ye don ya musique pe musique oza ko memela biso eza musique ya chambre te musique na eza musique ya motivation eza ba musique ya musique ya révolution ba musique o donc soki eza neti ba prédication ba musique ya inosbi ya mutu na bino oboza ko kumisa oboza ko lulondire ya komi nzambe na bino musique na eza la ka ya révolution te eza la ka ba musique éducative te eza ka musique ya motivation te nyonso eza ya chambre makamuna nyonso eza ya chambre ya mbetu eloka malonga pa fali eza te ye moko ayebi mutu oyo aza ko ningisa elelo mutu aza ko ningisa na kilelo eza inosbi eza musicien mususu te puisque makamu ya za kosala inosbi aza kosala yango ata soyi bosali kwa makambo ya stade inosbi asi abeta ki deja stade na age ya age ya fali plus de 16 ans ya carrière solo aza kobeta stade na retard bato ebele babeta ngo kombet après kombet d'album ndaki ne komeka stade me boze la inosbi tamsu na de 3e album ya kobeta stade wana me fali après plus de 10 albums ndaza kumeka ko uze stade azoka sonite bino bozoka kutu sonite ba soi-disant bolinga kaye soi-disant boza ko soutenir fali ba incapable moko boy ba pauvre boza capable kutu ko somba 50,000 disques te 50,000 boza incapable et puis boza ko tout à tout lok ba biso ngana baka na musique ezala fere ezala inosbi ezala kofi ezala bango tout baza ko se débrouiller mutu oyo aza ko teka azati bango tout baza ko meka ko teka mutu ata moko te teka ka bien muta tamo kote botika ba aventure wana yo mama melama ya pio soko zangi mobali malili yango eza koya iver eza koya ikampi ko pena parce que malile ko suwa yo malile ko sala yo mabe kote kuna inosbina rebo baza bien me yo kote na yo na ebite muto atinda kio place ya mabe puisque rebo chulo na nana nyoyo nana ketchup différence eza munene mutu lokola nani nikimenga atika bino na defo abandaki akotaki na réseaux sociaux année passée kaka quelques vidéo mi bala mike esambusa fali ba vidéo ya mike esambusa kombo ya fali atikala zo batikala yolela ndesika makambu lokola ya soto bandiko kota sika na makambu wana isu tolingi tozo na makambu wana men nikimenga okima réseaux sociaux mais toujours pèse respect puisque ça moi si ya mutu moi si ya musicien mais ce que bino ska bozana esprit ko comprendre te que o aza moi si ya mutu o aza moi si ya musicien il faut que pèse respect aza pe mama bo bandi déjà guerre o boko sili sate puisque ba griffe ya lelo baza ba griffe ya lobité ba griffe boza komona lelo baza ko telema ba fungoli miso et comme système ya ko défendre kana bango soki botie batokoto pe bakotia soki boye batokoto pe bakoya il faut ko yeba ke makambu na makambu to comme na limite nango soki oza feri zala feri oza inosbi oza fali oza kofi zala kofi awa e comme sika otie totie inosbi aza na probleme na binote asali makambu na ye asali tournée américaine bobandi koloba bozo sala ba bozo sala ba commentaire ya mabeka kapona ko déstabiliser ye to fanaki kimia to zela ki ti tourner esila ki asi azonga ki nena kini azo tia ba video na ye azo sepela na mwasi na ye après un mois absence azongi na mboka baza ko sepela to pesi bino ta to zo tala na biso ndenge bango baza ko sepela mais sika bino bozo sepela na makambu wana te bango ba eloko nini eza kosala ke bino boyo ka motema mabe soki rebo chula sali boy pourquoi bozo ka motema mabe soki inosbi sali boy pourquoi eza kosala bino pasi toujours bino makamu nyonso eza kaka bino pourquoi couple ya boy vi oyo inosbi eza kosala lelo fali asala yango te soki akosala yango asala yango na retard vi oyo inosbi eza kovivre
eza couple moko boye bakutani penza bango tu balinga ka ba délire bango tu balinga ka kosaka na balingi ambia sika eloko wana ndezo gene bino bozo linga fali pia sala makambu oya okokate koma deja muta bakara 5 ans mwasi ne pia zali kola ba 40 azat deja na age bazok azok na age ya menopause bako sala makambu wana te botika bana baji bavi bajure na vie na bango bajure basala jouissance na makambu na bango bazana Land Rover Range Rover ya plus cher na Congo ya 2023 bazana ngo fali azana ngote fali makelele makelele na Paris makambu nenyo sizaka ya yete ba biloka ba location biloka ba location mainos bi asomba ki ya ye amemengo ti na Congo soki ya faleza ya ye amemango pe na Congo total amemango na Congo pe toyoka to sala pe ba commentaire. Puisque mes bâches à Mercedes à Somba qui est à 162 000 $. Range Rover à Inosbi à Somba qui est à 202 000 $. La différence est à l'île. Et puis Inosbi à danger. Mortel 06 est à danger. Yangonde Makambu. Totika va m'embrouiller ma pampamba. Mortel 06 est à danger. Pour la consulte ça. Bino bo bolinga ka musique ya Inosbi. Bolinga ka Inosbi penza na makambu na ye. Boebi ki aza génie. Aza kome ma musique ya bien. Azako valoriser culture na biso boke ne peko télécharger banzembu na ye boke ne koyoka banzembu na ye boke ne ko streamer banzembu na ye azana banzembu ebele ya bien ya sika oyoti ko bimisa eza muselu awa kala mingi te tozalaki na tozalaki na ba nono tozalaki na ba meme tozalaki na ba mortel 06 album mobimba tozana ba yope ozobeta banzembu eza ebele mingi ozako yoka banzembu wana mingi ezako zonga ya sika. Ngam tu nabino Gilmas, bo partager, bo commenter, soit bo sepel na vidéo. À la prochaine, nga naza toujours awa, gardien du temple, yaba griffe. Toujours dans les bords. Bye.